Bonjour, bonjour à tous les abonnés de Arli la gratuité. J'espère que vous allez bien. Binotou pour tous vos amis dans le monde entier. Moi aussi également, Naza bien. Le loya spécial émission, on est en D avec notre invité Eric Kabongo. Donc, au lelo Naza Nanga mon côté. Bon, donc il est moko na les solo. Avant d'abord, on commence à Nzambe toujours parce que c'est lui qui est le maître des temps des circonstances. On commence parce qu'il a pu se souffrir de vie. So il est dans un bon moyen, il a grâce na ye. Yango na ye ko komisa vraiment il est bon. Napesi mpe mbote na ngai baoyo tu baza na ligne kotala biso na mama oyo bozwi badispose batemps na bino mpona koyoka biso vraiment nzambe na lola apambola bino vraiment tobandi émission na biso comme bomoni thème na biso ezali ke tout se paye ici hein? Donc nio te futamaka awa oloni libanga orekoteka libanga onso kolona yango yo korekolte yango lisolo na biso ezali c'est un frère qui abengi nga apesinga lisolo ezali africain frère na ye. En fait, bazalaki na bon, ayezaki na grand frère na comme quoi tuteur na ye parce que papa na maman bakufa ye comme tuteur ya leki na ye. Esali ke ba longoli bango na ba koto za vendre ba tini na mission de service quelque part pour na ba arrive un enseignant na mboka moko ba ki enseigner na libanda quoi na province. Esali ke ndeko na biso mwasi mobali là akina leki ne ko makomi ka kokoma na province wana faut baluka ndaku faut baluka esika kovanda tout ça donc c'était vraiment pas facile ayo kokutana na enseignant moko pe eka ya na musala ni enseignant ngo avec ne pays célibataire aïe no ko na nga moko c'est pas ça pose pas problème boya kovanda bino na leki na pa nanga ça pose pas problème na nga célibataire nde ami bango enseignant wana ami bango pa na ye bako vanda pa na ye bango misato. Quand les allées qui a lobby qui est vraiment franchement qu'on comprend pas bateau comment misala mike la ko sala ko kakaba ezala ka bien pour peut-être babakute vraiment les qui a ça misala mo gaton pour les dans le salon les deux enseignants na bon baï dans la chambre donc na tongo ba les qui misala ngezala kaka ko na ko zala ka bien na bateau so yeba bateau ndenge zala ka et sali ke ndekation mobali koto baba ko tangisa et qui na jeune fille moko boye elle est vraiment très belle. Ndeko na biso ya enseignant na o musu o amamaji bona ndako hot na bango azu bona ndako wana ye pe azalaki vraiment balaki na bakomi kuna na musala après ce que ba umeli quand même bakomi ba meilleur ami hein. Donc le deux enseignants vraiment ba meilleur ami donc ba la pesika moko ba sa penda ko moko donc ba vraiment ba meilleur ami. Et ça li ke ndeko na biso mobali oyo ayame bona ndako hot akiko luka mwasi wana yebisi eke alingi ya na besoin na ye sikoyo ndeko na biso mosusu oyo bayambaki leki na ye ye te mpe alingai fi yango mais ayaki na courage te akozisa fi yango te etikeleka na motema na ye bolingo na motema mais oyo wana aboti courage ayebisi fi mpe aye ondima ayesi bon to préparer makambo ya libala tout ça ti tobala koki tosala maoni basalaka ye ndeko na biso mobali mpe andima esi mpe camarade na ye bino ngai vraiment nalingi na ngai fi oyo naza na projet na bala ye tout ça ndeko na biso telema na motema nayaki na besoin mpe ya mwana mwasi wana akoka koloba te ezosukeleka na motema na ye moye mpe aloba mpe teke ayesoka manda te ke nga mpe na besoin ya mwana mwasi oyo alobi te lokwa dayo ye asote na ye première ake koloba ke alingi mwasi wana evandaka baso bapréparation ya mariage na bango sikoyo ndeko na biso oyo ayambaki bango hote ye falaki atina so na mission esabi koto mosusu sikoyo aza konégocie na mosala ke lokola azwi mwasi na mboka wana batini koto mosusu akopede mwasi wana aza sikoyo konégocie na mosala bango ke batirika na kati na ville wana mpo asala mama libala mpo bakenda mwasi na ye mpo mwasi azala na mosala mwasi atika mosala mpe eza te azokende ye mo akeye province mosusu 2 jours azongi une semaine azongi esalaki jour moko boye akeye asalaki koma une semaine na province akende batindaki ye mpo anégocie ke batikaka na mboka na bango wana na nsima camarade na ye ayama na ndako amoni ser wana amoni collègue na bango ya mosala ayebisi abine ke non nazala kamona soa na yo yabi ok problème yete na yoka esi mwasi ya collègue na bango ya hôte na bango ya mai na ndako oyo nde eza wana likambo na oyebisa yo vraiment eza likambo ya pasi il faut yokanga très bien
Moi, ça veut dire que au solo kanga papa. Très bien. Allez là, comme comme une fille en web, c'est on est zawana, camarade nanga, a bon melon solo moro boye, camarade nanga la sida. Azo sida, ça fait déjà longtemps, azo na maladie à sida. Donc, n'évitez pourquoi a bon melon makambuana, il fait qu'il y ait bisouango. Yangwana, ngasu na ibisu yango parce que na nyako mingi na mwana kozaka mufi moko bien, na boto kufa, yangwana na ibisu ke, mobali na yo aza na sida. Donc, il faut s'engager na ye vraiment, il faut faire attention pour la sida. Bino wa mukibo ibika so ba iso moto na sida ndenge zalaka. Ozo ngo ndenge ni. Donc du coup moi ça maman a montré que c'est pas la peine. Aibisi ba na ibino la kozo ngafona so na ibiko c'était ngama ibisi po okabola biso ki kamara si kokufa. Ya bi OK, t'inquiète pas, ngamo na bino ko sala ngo. Là on va pas outi voyage na ye avant les abino nga ba na ndingi na so yo to va na yo soute. On va tourner pourquoi raison ni opesinga olinga soute sali onini. Otenga moka ka bombe sekri wana bombe nga boko lobane ke pona sida na yo. Nga moka na monike na se trompa na ngai na se pe na nga ligne na nga soute to zanga na yo. Otona temesela ke pasi abondeli mwasi ndenge nyonso abondela mwasi abona yabi alingite. Na pasi wana mo bala na bon le quoi peut aussi dans la mission de service quelque part. Oli ke na vana na mona mwasi on na sosala na ye et ça nga pasi fona bima na nga kala ndima ka pesa bati na libanda. Ndaki sa chef na bango ba mité ibanda atiki so camarade na leki na ndako bo bi mo ko tuni ko futa ndako nga na ko soute na humiliation boye na déception boye na ko vana su awa telefona na lungu ana mboka o na ke mission de sécurité batinda kinga na nzimi na nga place wana akena ye là ke 2 mois après yesko le monsieur oyo camarade na yatikala ki ndesko ay ko linga ba mwasi wana officiellement ay se banga linga kayo la linga kala ngayo linga kayo bona boye fion pe le roi par exemple aine na posa bolingo ya moto oyo ya camarade wana anzimi accepter na ye sko leki ya garçon wana ndako akobo mona kaka fiango malgré autre ya ma bango za soute akomo fiango akomo ya ndako sko ye ele kile ai mwasi ya autre na biso sko neni ni susu azoya so ndako pa ya na ngai yani ba c'est leur mon côté. Après, on continue, après, il garçon peut avoir sika na homme na ye na ni de étudiant, chambre d'étudiant après nous revend la kuna. Mais soit il nanda ko ya na ye, amona ka amona mwaswana. Après yana botele ko c'est que non ngai na zo bala mona mwasi oyo. Abi obala ndenge ni parce que mwasi ya moninga na mabite, ina ida ba kabon depuis longtemps, nga lingé après donc no bala ye. L'équipe vraiment se plaît n'a été elle n'est pas contente na ndenge ya na après cette décision wana bref bakena bango l'équipe na kine musika na complice otanga na ye etikali ko bango na mwasi wana na ndako moko ba continuer ka bodingo na bango basali pe makambo basala ka basali ya famille vite fait nde bako ça maliba na bango papa la biso auto na kota kenda ba na nouvelle na été ba benga na pe souter ba ibite nouvelle na ndenge ni ele de ibite ba continuer ka ofanda bon ba fanda ka bon une année 2 ans ya garçon na ko bela na bi ba boto na fille en côté akomu ko bela sko leki na yo ki ya na so bela yo uta ya na yeti vraiment eta uta ya na ye yangote ami ba ya ne ba akonda aza vraiment donc ça va se soutenir ça la quitter akonda ba makasi atuni ya na mais qu'est-ce qu'il y a yana bine naza malade on naza na malaria la pas en Afrique hein malaria ni ngo yoza nango uzo konda bozo kosola donc ko mbia bien malaria ba ke si la to koni makasi boy tellement les qui insista qui ndes les qui véritable na ibso les qui na ko bombela ote naza na sida les qui vraiment la zali ba effondrer à mon ko sala te abani ko lela ya on sida ndenge nini ye se ngapi na comprendre ngote na bima na comprendre nga mwasi na ngate et puis na prévenir que mwasi na ngaza na ngote pour ça qui besoin mo ye bete be to sala ye za na ngote ngaza na ngo mais mwasi ayibiti ke ngaza na sida mais na yibate sida na zelo ngo ndenge nini les qui vraiment bine
avant, il habite non, franchement, avant, il y a tout ça, examen, il y a un sida, mais là, on a sida, on peut peut-être là, plus de peut-être, je sais pas comment vraiment il y a du sida, donc les kilangamo, comment on a sida, au moment là, on a habité. Maman, quand les qui n'a tout ni vrai, il y a le blanc la vérité, bon, on a la vérité, au moins, autre y a pas biso awa, abi, moi si oyo, on a la ligne depuis kala. On avait projet ça été, allez chose qui les qui n'est les là qui. Et ça là qui on a conseillé moi soin qui camarade nanga ala na sida. O camarade na sida te pour kaba aboya ye ngala zoa sur passer na besoin na ye depuis kala ko na projet ko lobela été. Lelo siko ngai nga moko na komi nini na sida. Na re batte siko la sala nini. Les qui n'a lobi ke pour na ngala comprendre qu'ils ali mabe o sali et rattraper yo conseiller moninga sida mais ya puni pour na ya puni so nzambe. Donc pour nanga il faut le kakama donc wana c'est vérité que aux no salaki au sene ba pardon peut-être il y a punition nzambe mais da beto film wana pour comprendre que na vie parce que la babete surtout moto ayamba ki biso moto ça biso malamu après ça ko lala toujours ça lala toujours toujours ça lala avec comme quoi meilleur ami na yo ko ça ma be pas meilleur ami na yo te les leçons comme na sida toko suka wapi faut de lugara ndeko wana senga pardon. Le roi papa n'a pas makasi, mon tour salé qui a la kisi, moi je peux comprendre ma dit on va la tomber là, non c'est moi c'est ma vérité. Pour moi je vais juste mon bala na sida ou qui me carade pour na qui me qui va le bosso. Donc bon mais moi c'est vérité qui a na sida. Il y a volé qui na ye nda beten sur la nanga maman Arli, tal sur même chose ali boyer. Yo mon tour ba solution, yeb sa biso to sala ndenge nini. Ya on rappelle na plateau ya Arli na loba masolo oyo comme ça yo le roi papa ta bon on va mutu analyser nga le solo oyo to loba na sala ndenge. Ouais, merci beaucoup Maman Arli na invitation na yo pour na émission na Kitoko Salaka. Vraiment, je t'appuie, je t'encourage. Des joyeux Noël d'avance, des meilleurs vœux, surtout na bana, na famille Mobimba et puis na ba compatriotes na bandeko na biso ba congolais au bazolanda biso na émission na yo. Vraiment du cœur avec vous madame na émission na Kitoko Sali et ça nango simple ya ko répondre. Pour nangai na yebi ke tozali na monde moko oyo soki mutu azali na conscience ya bomoto moto koyeba ndenge nini faut kotambola na mokili parce que nous devons savoir que le monde nyonso ozali komona o ezali vanité. Nous vivons dans un monde où tout est vanité, tout est poursuite devant. Tant bazolo ba poursuite devant et la kisi ke nyonso ekoleka makambu nyonso mama ekoleka. Donc le monde est vanité, ça veut dire lelo okoki kozwa bomengo nyonso ya mokili bazwi basi nyonso ba ya kitoko ya monde entier bapesi yo ozwi bango bakomi basi na yo bazwi ba milliards nyonso ya mokili bapesi yo mama ovivre mpe bomengo nyonso ya bolamu. Mais tu verras que le monde est vanité. Ça veut dire biloko wana eza na tina te po kokende nango na lilita te. Donc biso tozali batu moko nous sommes des na kati ya liloba ya Nzambe balobi que nous sommes des pèlerins. Pèlerins ezali baleki nzela. Donc pèlerin ezali mutu oyo aye pona lokola voyageur un invité aye pa na yo aye libela ta koleka na ye. Donc, depuis son amokilio ya se tozali toza ba pèlerin. Ça nous arrive tous de faire le mal. Ça arrive à tout le monde ya kosala mabe parce que tozali na makila na mai. Ozolanda mama. Nazolanda très papa. Tozali na makila na mai, nzoto esengaka. Nzoto ezoyoka posa ya kolia, nzoto ezoyoka posa komela. Besoin nyonso tozaka nango. Mais nous devons savoir où mettre les pieds. C'est pour cela ozomona ke mukanda Nzambe zoloba ke soki mutu esengi abala botika do abala na ye. Mais oya monika koki kobala te avanda na ye. Donc Bible ezali ko obligé te ko pesa obligation na mutu kaka abala te. Bible ezali ko pesa obligation pe kana mutu te ke azalaka célibataire non. Donc Bible ezali mbeli ya minu mibalende boyo kakawana le couteau à des tranchants. Ça veut dire Bible
ezali lokola nzambe ye moko. Parce que c'est la parole. Et la parole de Dieu ezali épée. Épée ezali à deux tranchants, épée kataka muto akufi mama. Le problème na kozongisa yo na lisolo na biso ezali solo kitoko makasi. Na koyebisa yo ke mokili oyo tozali oyo ezali mokili moko il faut koyeba ke makambo ebele ya mabe ezali koexiste na monde oyo tozali na yo lelo. Parce que Bible ekomaki yango ke vers la fin vous verrez bokomona. Bible elobi bokomona ba inondation kobanda na mokili. Ba guerre ekozala na mokili. Famine banzala ekokota na mokili. Tremblement de terre ekosalema na mokili. Batu bakolinga mbongo makasi. E batu bakolinga matériel makasi. Lelo oyo. Mama lelo oyo. Papa wana laki motema ya bomoto ya bondeko ya kebandeko nanga baye baza nesika ya kovanda te ayambi bango. Me papa wana na sima ya papa na koza nazalaki na molimu moko ya mabe. Oyo ezalaki sima ya papa wana. Oyo ba innocent ya bato oyo baye bamonaki yango te. Le papa était peut-être déjà envoûté par un esprit, il y a satanisme, il y a sirène de mer. Oyo ezalaki na kati ya mwana mwasi wana. Donc papa wana pa azalaki innocent amonaki mwasi wana alulaki ye. Me nzoka ake kolula mwasi moko atondisami na milimo ya mbindo. Sans que ye ayeba. Alors, lokola papa wana atondisa mwasi wana atondisamaki na milimo ya mbindo, azalaki deja mwasi oyo atondi na bondumba, donc impunité ezalaki deja na kati ya mwasi wana ya makasi. Na ndenge papa? Na ndenge nini na koyebiso parce que tango bazalaki na mobali ke mobali ya voyage atiki mwasi. Ke yo zali mwasi onga na lingi. Soki lelo ndeki nanga ye koyebiso be camarade nanga ye koyebiso ke kobima na mobali notazaka na sida me yo nanga tozalaka ensemble. Tango nga nazo uta voyage mama en tant que mwasi na kosenga mobali na ngai ke mbama et papa au voyage ki ngai na yoki basoupçon et puis na ndimaka te mobali nanga voyager parce que na confiance peut-être ya mibali te. J'ai besoin que voilà koleka na ba test ya nzoto na biso so lingi tozonga to continuer ndenge tozalaki. Mobali ya malamu alingaki ayoka soki mobali ya boyi mwasi wana alinga zwa précaution mususu ya komona ke ya mobali oyo ya solo azali na maladi. Mais mwasi wana abandi nanu koboya mobali wana parce qu'il avait déjà un esprit moko et ya mabe, esprit satanique. Oya sakotisaki deja na kati ya mwana mobali wana wayaki kobetela ye lisolo ya mobali oyo bazalaki na ye. Donc envoûté mwana mobali wana azalaki envoûté par mwana mwasi wana na beauté ya mwana mwasi wana envoûté mwana mobali wana convaincre ye mwana mobali wana a commis faible abimisi vérité nga na lingi na ngai. Après avoir kopanza yakanisi ye mutu apanzi libala wana me nzoka ye mutu apanzi libala te me bango nyonso bazali na kati ya lilita. Donc bazalaki na kati ya loboko ya sirène de mer wana molimu mabe ya mwana mwasi wana. Ozo comprendre mama? Très bien. Tant ozolanda histoire wana très bien, oza komona ke mwana mwasi wana mobali ne aya boyi ye. Mobali ya bondeli ye alingi te. Me mobali akei oyo atikali azongeli ye kaka na même ndako. Maman ezali ba esprit démoniaque. Le mal retourne toujours par les mal. Mabe zongaga kaka na mabe parce que
il faut que bato mayele balobi que tous ces pays ici ba ezalaka makambo ya lokuta te bomona yango lokola eza lokuta te. Mpo na ngai Erika Bonde naza boye namonaka on dirait le monde kobotama ya bomoto na ta nyonso moto azali kovivre niti ntango akufi. C'est ça le paradis tango azovivre. Tant moto akufi esili histoire esili. Moi j'attends pas ngai Erika Bongo na yoki ba ezali makomi ya Nzambe na koki koboya yango te parce que Bible ezali ko punir bato bazali koboya et puis ko changer liloba Nzambe na changer yango te. Mais pour nanga je pense que le royaume du ciel na le royaume ya Satan li fait le nyonso tozo vivre yango awa na mokili. C'est pour cela nazali koyebisa bandeko o baza kolanda biso que lokola tous ces pays ici-bas nous devons faire attention na marche na biso toyeba ndenge nini ya kotambola. La femme là était sage, azalaki mwasi o azalaki na milimu ya mbindo kindumba elata ye ya makasi na bonzoto na ye. C'était une femme envoûtée par les mauvais esprits. Peut-être azalaki ndogi, peut-être azalaki Satan, peut-être azalaki sirène de mer, peut-être azalaki ba milimu moko ya ba ange oyo Nzamba bengana likolo o bakitaka na Satana o bayaka pona ko envoûter biso ko ningisela biso ba masoko nzela mo bibatoni ko pema. Ozolanda mama. Azolaka papa. Oui. Basi wana nde basi oyo Satana atindi na mokili pona koboma mokili. Bazali ebele. Alors nous devons faire très attention à ma marche na biso. Surtout nazala ko conseiller bandeko na nga ya mibali. Mwana mwasi avant olinga ye zwa tan ya kosolola ne zwa tan ya koyeba ye. Ozolanda mama na ngai. Très très bien papa. Alors lokola mwana mwasi wana samvutaki mwana mobali oyo mosusu oyo asakei il fallait pas cotiser na monde na ye. Peut-être mwana mobali wana aza na ye na sida te. Mais mwana mobali wana akoti na monde des ténèbres azali na kati ya monde des ténèbres na kati ya nzungu ya mwana mwasi wana oyo ayaki koenvoûter bango wana. Donc sans prière ya makasi, sans komema ye pa basala Nzambe ya solo o basambela ba bonzambe ya solo e kozala pasi pona mwana mobali wana parce que azali lokola moto bakangi na kindoki. Mais papa kabona kati yote ozomona te ke ezali pe lisumu oyo moto asalaki akosa moninga ke na sida ke moninga ke na sida te. Mama na koki kokoselo likambo soko ozali sage yo moko nga na ye na ye biso Arlette boya mobali o boza na ye oyo parce que mobali wana za na sida. Ngai na ye koye biso Arlette. Qu'est-ce que toi Arlette tu peux faire? Non, t'inquiète pas. Lokola yo ezana no question na otuna yo. Nga na ye koye biso ke mobali wana za na sida. Pona yo okosala ni? Mais non, c'est comment on va dans la sida? Non. Et puis, il faut que nous sida. Wana nyonso wana ezali koluka ba problème. Ça veut dire yango nazali koyebiso boy. Soki oza mwasi malamu. Oko garder message mwana mobali wana yebisio. Oko garder yango. Oko yebisa pe mobali no. Excusez na c'est là maman. Oko yebisa pe mobali na yo teke mwana mobali oyo yebisa kinga koza na sida no. Mobali akoki koya bino basi bwana ba terme bokoyi ko changer ko changer kaka ba marque manière no koloba ke no voilà. Ngana na confiance na loti mabe na voyage na yo obimina mwasi moko boyaza na maladi. Lokolo zongi ngana kosenga yo to sala ba test. Osali test na mobali na yo soki azali normal oyebi tobi pourquoi to sali test. Mwana mobali oyo to vanda kanenda moko ayaki alingaki nga ou bien ayaki koyebisa nga yo zaka na maladi. Yango moni ebangisaki nga to leki na test. Ça c'est une bonne femme. Parce que au protéger au lukina mbe bateke mobali ayuti koya
abengana mwana batu azali na souffrance abundisa mwana batu asale mabe non otiena nukimia oluki mobali asalisa bateste ntango kimia emonani ovandisi siko mobali otete ezalaki bo ezalaki bobi abengi garçon wana ovandisi bango bosololi basengani bapardon bokontinue kovanda dans l'amiable olia koluka moto parce que na bakanda mususu mutu musu akoboma muninga oyebi te papa soki ndeti mobali akomana na niveau akosela muninga ke na sida est-ce que mutu mobali wana angana na confesse na ye azala na ye bavana na ye kaka dans le calme mama boyebi mama eloko na koyebisa yo boyebi te ndenge nzambe asala bino basi na banzi tosala kino émission moko na yebisi yo ke quand Dieu a créé la femme landa Bible bien ebandeli balobi Bible ezokoma ke Dieu a vu décision ya ko créer mutu na image na ya lobi créer l'homme à notre image nzambe akeli mobali après avoir kokela mobali atali musala mobali azali kosala pendant 1000 ans amoni ke mobali ye moko azokokata lobi non faisons une être semblable ne ya mobali oyo po azala aide na ye ozolanda mama nazolanda très bien papa oui po être wana azala aide ya mobali bamakambo mobali akokoka makambo nyonso te mais nzambe apesi pouvoir na mwasi donc nzambe alalisi mobali azwi côte gauche ya mobali selon ndenge bible ekomi afabrike nango mwasi mpo na ngai je comprends ça d'une autre sens ça veut dire Dieu a créé l'homme et alalisi mobali a créé pe lisusu mwasi parce que nous tous nous sommes créés la même façon a créé lisusu mwasi mais na songe o na nini na profond sommeil o nzamba alalisa yi mobali Dieu a une façon qu'il a aussi fabriqué la femme a créé ki nango mwasi azana sens nini mupepe nini achaki na kati ya mwasi pouvoir nini apesaki na kati ya mwasi yango moni mwasi azala créatrice mwasi azali lokola nzambe parce que mwasi mutu a créé nyonso ezali coexister c'est la femme Dieu vous a donné une pouvoir alors soki lelo moni mwasi aza faible en esprit c'est une mauvaise femme ce n'est pas une bonne femme. Une femme qui est faible dans l'esprit, c'est une femme qui est envoûtée par les mauvais esprits. Ouais. C'est une femme qui a envoûtée par milimu ya mabe. Donc mwana mwasi wana ezali na bana basi misusu abandi kindumba bo mwana milimu ya mibali ya kutana na bango basi balata ya kome eloko mususu. Donc dès que ya pesika kaboye yo tindiki pa okena ya yo mulimu pa tala milimu mwana mobali wana akokite donc présence à mwana mwasi wana aza komona eloko mususu tellement bandi kolula ye yango akimi mbangu pona kolinga ye na kolinga ye akende kolinga ye abimisi baterme wana yake ye kutu ozolinga ye nzoka azalaka na sida kutu so nimi no ngai tokovanda na biso malamu me mwana mwasi kone kele te mobali oyo bazoloba aza na sida sa alali na ye mobali oyo baoloba na sida sa avandi na ndako moko mayele eza moke ya koboya ye mpo okozala mpe na sida na oyo mpe aye koyebi soki aza na sida aye kolala na yo mpe yo mwasi oyo aza na sida. Donc, esa histoire, moko, il faut comprendre que... Non, papa, na préciser place wana. Abimana mobali wana te, baki ebandeli. Na babima te. Oui, lokola babima ina mobali wana ta bimina oyo. Ça veut dire, eloko nga na koyebisa yo kaka mama nanga, ezali juste que mwasi nde azali à la base ya likambwana. C'est la femme qui est à la base. Parce que ngana koko ya kokose la muninga likambo. Mais yo moko mukolo nzoto. Est-ce que ozana mama yango nazo bisoke
nous devons tous se conscientiser ndenge tozali kosala ba émission na bino nzamba toucher mitema ya bato ebele bato bayeba droit chemin parce que soko otali mingi ba épidémie tokomi kovivre oyo ba guerre toza kovivre na temps oyo banzalo tozali kovivre na temps oyo bakoboma oyo tozali komona bazoboma bato na ntango oyo ba inondation na ntango oyo ba tremblement de terre na ntango oyo makambo nyonso ya mabe na ntango oyo maman nous devons savoir que il faut tomeka ko changer soki ya solo que fin du monde existaka pona nga je pense que mokomsu tolalaka mokili oyo ebaluki pona ngai mais soki existaka te les gens doivent savoir marcher pona koyeba ko se protéger contre ba attaque du diable. Parce que Mukananza ezali koloba que la guerre que nous avons c'est contre les esprits impurs. Nous avons à lutter contre les esprits. Mais yo yebi ke musala na biso ezali bitumba contre milimu. Omoni mwasi moko aleki awa aningisi ka boye. Ngana kufi au lieu comprendre que eza molimo au lieu comprendre que ezali molimo ya lisoko mutu eza kwa mvutenga ou bien au lieu comprendre que eza molimo ya mbebo ou bien to comprendre que eza molimo ya misu yo kidiba mbala moko molimo wana ememi yo obandi kolanda mwasi ya mvute yo lelo ye wana babambie maladi ya sida kote euta ayebite c'est démoniaque. Donc nous devons faire beaucoup d'attention. Naïbité soza na likamuso koloba mama Ali. Ok papa siko na yo ki bandongo lobi merci beaucoup vraiment l'intervention na yo. Likamenga loba su ya liboye. Siko ndeko na biso mobile azobela sikoyo. Ndenge leki na lobi ne ke faut asenga mutu wana pardon. Yo moni démarche meza malamu ou pas malamu? Ah, normalement koko c'est la déjà mutu likambu ezalikambu moko ya malamu te na mokili parce que eza na choc moko te oyo esalaka mutu pasi soki ayebi likambo te me okoseli ye yango ozo comprendre eza na choc moko te ya makasi mama Arli yake ndenge eza boye na ye kotalo na kati ya ndako na yo peut-être obungisi 100 € na wana nzela kote okendeki ekwei yo nga na ye kotala ona bimaka na kende pa na ngai Eric oyaki otali ngai kaka na mesa na nga 100 € na nga ezalaki place wana ezomonana te tokoma koloba boye olingi koyoka te ekoma na bareseau sociaux lelo Eric ayaki kotala nga na ndako ayibi 100 € esalaka pasi makasi mamari. Donc kote ya pardon mpo na nga akoki nde kokende kosenga ndeko na biso wana pardon parce que ndeko na biso wana kota akozala kei akozala pe na un peu moins chagrin makasi pona ndeko ozolanda nga très bien papa ok akosenga na ye pardon mais eloko nga na koyebi biso ezali pardon wana okende osenga te nde kolongola sida wana non sida wana soki ezali ya solo kazwi sida il faut azwa traitement soki sida wana kezali ya solo te ke azwi yango ya molimo ya kindoki ya mwasi wana ya malédiction mwasi wana aza nango aza na droit aluka basali ya nzambe ou bien aza na droit akota vi na ye mobimba na prière nzambe opambola ye apa wana solution moto ezalaka te yo moko oza témoin ya bamaladi neti bacovid oyo bamaladi neti basida wana bazolakisa biso ke deja kisi nango ezalaka te ezaka na bakala. Donc soki aza mobali ya malamu aza na besoin ya vi na ye akende kozwa traitement mais amipesa na mabondeli nzamba kofungwela ye nzela akoyeba kote maladi nesi euti nzamba kolimbisa ye. Okay, je pense que c'est la meilleure réponse na kokopesa yo. Vraiment merci beaucoup papa Eric na intervention na yo biso comme nazo vraiment na suka ngai na loba après na tikelo micro o loba o pesa ba moto o pesa après to conclure na biso émission na biso ya tongo ya lelo pona ngai te papa Eric alobi
Franchement, Ngai, ça me fait vraiment mal au cœur de voir mon tomo boisu malade, mon boyé par rapport à Macabo, tous ces pays ici-bas, comme titre la mission. Ok, c'est mon malade au hasard n'angote. Si que autant n'engin zamba sali que yo mo kozu malade o yokutu, moi sinon hasard n'angote, yo mo zo bate côté outil. Pour n'anga na zo mona la punition en Zambie. On a punition à fimbo. Que au cause mon no makambo, yo mo kozu malade ango. Excusez ma Marlène. Oui, papa. Il faut que que toti kaka omoni nzambe nzamba tantaka te. Dieu ne tente pas. Que nzambe azwinga Eric alobina tante na Eric na cha 100,000 € na mesa wana soki akolokota tomona soki Eric ya solo nzamba kosala ngo te poso achango nga na kolokota ngo. Ozo comprendre? Soki nzamba déposé 100,000 € awa na kolokota. Batanta, Dieu ne tente pas. Ouais. Dieu ne teste pas. Nzamba koki ko tester yo te poto que nzamba testaka biso. Maman, mais biso non sa totalité. Dieu a mis devant nous la vie et la mort. Alobi ye moko nzambe tala bolingo bonzambe. Alati bonzambe amoni ke na tena liboso ya moto mabe na malamu. Mais nakende ko conseiller nzamba zongeli azopesa conseil alobi pona bolamu. Alobi choisis la vie kopona liwa te. Maman Arlette, Dieu te donne yomoni nza alobi atie. Mais atindi yo Arlette pona na yo bolamu tika kolanda mabe potala mabe tala suka ya mabe. Tala bolingo ya bonzambe maman Arlette. Dieu ne tente pas. Okoki koloba na émission na yo te ke voilà ezali punition nzambe non maman Arlette na ko selo likambo na ko sala nyonso na lingi na vie na yo ezali nga mutu nazali kozwa charge ya mabe wana ezali yo te. Dieu ne me tente pas ngai nde na koti na ngambu moko ya lisumu moko boye nazozela récompense na ngai mais na koseli yo c'est ça. Dieu ne tente pas maman kotikala jamais kontenter yo bien kopete pe punition pour koseli muninga non. Maman Arlette na koya na yibe biloko no nyonso ya ndako nga mutu na zingambo nanga. Dieu ne m'a pas dit que kende ko yiba Arlette. Non, Dieu ne tente pas. Koloba bongo eza malamu pondenge yo ilingi koloba mais pour moi je pense que il faudra koloba kende ko na biso akoseli muninga likambu. Ye moko akeko kwe na likama yango ekangie, Dieu ne peut pas lui tenter. Donc lui, il est obligé de donner une solution nandenge mususu. Dieu ne peut pas le tenter. Yango na ebisaki ok, malédiction ezali ko ute pa ya mwasi. Je t'ai bien répété ça plusieurs fois parce que mwasi nde aza mabe, eza lukuta ya mwana mobali wana te, mais mutu aza mabe eza mwasi. So meki kolanda ba paramètre nyonso ya likambo tozali kosola mama kopesa nga raison yoka lisolo na yo bauti mboka baye na mboka mopaya o bayebi mutu te bayambi bango pa papa wana mwasi moko azoleka babandi kolula ye papa na lingi mwasi wana mbala moko papa na voyage ekangi ye atiki bawe baye kovisite ye o bavandaki na ndako na ye yake voyage mwasi wana na koyaka ya kotala ba oyo ayebisi ye ke mobali olinga kwa nazaka na sida mobali tango auti voyage mwasi aboyi tango mobali akei mobali o batikelaki ndako epai ya mutu mosusu wana aye kolinga mwasi wana bakomi kolingana ensemble. Landa histoire wana très bien. Qui est mauvais? La femme. Alors c'est ça ton histoire maman. Donc mwasi wana mutu azwaki bango instrument na ye ya kosakana na bango. Donc il a joué avec ses esprits. Ok. Papa, vraiment, tu comme une souka, ngana souki sa pour conclure. Voilà. Tout c'est biso la biso. Ngai comme conseil na opesa. De ko la biso mobali en tant que balobi que bozaki ba ami depuis beaucoup vraiment ami mutayamba kyo vraiment muto yambe nda kuna peso esika ya kolala eza loko munene. Vraiment ko na tout comme ça amitié na yo pour na mwasi. Parce que basi na mokiba na ngo ebele.
surtout bandeko basi oyo batala ya basi bandeko mibali oyo batala ya basi ba camarade na bango vraiment botika ba bizalelo wana c'est pas bon surtout muto oyo a aidé na vie kolinga kosala mabe te il faut ko éviter kosala muto oyo vraiment a aidé à atteindre mais na era passe era difficulté au sale mabe parce que ekosuki loka rappel mabe atako moi ça envuta ki moi ça ki nini mais quand même vous en a maîtrise que moninga da linga moi wana natika vraiment pour nanga maman Arlie nous ça bande connu surtout bana na cas similaire tous la vraiment reconnaissant na batuto moto salo malamu zongi sela ebolamu vraiment que ne ko lukande ko na biso na sina reconnaissant au senga eboli biso senga pardon makambo yo salaki et puis moi si on a vraiment boti cahier parce que eza moi si moko aye ko memela bino malheur parce que mon ninga kota kena boyi kota kena te mama azo vivre pour boyi bien côté yo si ko maladie moko o kanaki te na vie o yebi côté source na ngoti te yemo moi ça innocent na bien côté donc vraiment de ko na biso ya mobali zala lukande ko na yo o ya yambako na ndako na mboka o ya mopaya senga ye pardon peut-être pardon ko senga ye et ko zolo ba solution mosusu pona nga vraiment na suki na nga wana yango papa kabongo loba moko pour te conclure na biso mama Ali. Oui, papa. Donc, pardon, que nous sommes en train moi décision moko. Pour la décision, moi, changement, ni ko sale. Papa, babi les pas supposé qu'il libère. Tam sou mouton ko ta kenda ki. Atinde malade. Non, c'est pas ça. Atinde malade dit papa. Alors ko mire non, après ba sa bon mama raté. Alors ayoka ki sanke, camarade na komana moi na ye. Kota zali pas za kimiate. Donc, pas la libérer, pas la bien, pas la à l'aise, facilement mon pardon. Non, parce qu'il y a marqué dans Dakwana. Le pardon libère, comme vous le dites. Bravo, tu l'as bien dit. A koki ko kende ko senga pardon, na koyebi so mama Arlette. Soki muto asengi pardon donc motema ne komi pepele ali afungoli alongoli charge ko de kata nzoto na ye. Oui, wana eza na pardon te eza na problème te. Mais sikoyo eza pardon na te kolongola maladie wana. Et le maladie te papa. Na le pas la libre. Que nous senga pardon dans nete au lobby, lokola vraiment pour ngai, je suis d'accord pour na pardon. Vraiment très d'accord. Mais boti na ye akende koluka basali ya nzambe ya solo. Pour soi que luka su ba magicien oyo babandota la batu na ba maboko na ba Kinshasa ba ye ba moni ye aza déjà envoûté na molimo mo ba ko baksele lisusu malédiction. Obligé. C'est pour te dire quoi maman, l'église otozo kende na bino. Il faut ko yeba que l'église ezana nini. Et je vais faire quoi à l'église? Parce que naïbi ke batumusu bakenda na bango église tika kende kaka. Atelemi na ki église alati kitoko ayibi ka ki église ba omona boy. Okome église batu bazo sambele yo mitu pai pai. Baze belé maman. Donc le problème que aluka basali ya nzambe ya solo basambele la ye en même temps amona pe ba médecin azwa traitement ya maladie azana. Parce que ezali likambo moko compliqué. Alors déjà traitement papa. Bon on est tout oui, à traitement. Ezali likambo moko compliqué à part nzambe bio nangai tokosa na biso de mission 10 000 ans tokoyeba na biso te côté maladie ne outi peut-être les moko zando gazo miloka peut-être envoûtement na ye kindumba na ye peut-être makambo ezaka kebele. Donc pour nangai eloko nga na koyebiso mama Arlie to sambela ke 2021 ezala année moko d'ouverture ya makambo ya malamu pona mutu nyonso, année moko ya grâce, année moko ya bénédiction, année moko ya prospérité, année moko ya bonté, ya longévité, année moko ya malamu nyonso ya mokili esalema na 2021 otozo kota ozolanda mama Arlie. Ça veut dire eloko na kosenga yo lisusu ezali ke ba émission nene tozo sala boye ko sacrifier 2021 na maboko ya Nzambe parce que 2020 oyo nous avons perdu 2 milliers de personnes oyo totikali na bapasi
na ba misu bazokota na ba coronavirus nzamba pamboli ba biso oyo. Donc nous devons simplement dire à tout le monde ba o bazolanda biso, sacrifions le 2021 dans le main du Seigneur et ça la année ya malamu pona mutu nyonso oyo ngai na koki koyebisa yo yango wana. Bonne année à tout le monde. Joyeux Noël, journal lobby dans la journée moko béni pona bana. Bonne année et ça la année de prospérité, année de bénédiction, année de chance, de grâce, année de force, année ya bola munyonso. Vraiment oya bino ndeko monsieur Eric Kabongo. Merci. Merci beaucoup, Papa Eric Kabongo. Bonne année à toi aussi. Bonne année à Batnion qui va Rolanda Bisso na Mama Oyo. Bonne année na bino, bonne fête, ma meilleure veille. Car année Papa Kabongo lobby. Vraiment, tout préparé année 2021. Vraiment, na bokebi. Tout ça vraiment bien, tout côté na vraiment bien. Oh, mieux tu as ma bête, tout ça là qui na 2020. Tout tika na 2020. Tout côté vraiment 2021. Année moko vraiment, ils la année moko ya grâce. Comme la chaîne Arlie la grâce. Donc, tout côté avec la grâce et qu'on la bien. Vraiment, tout le monde, oh, surtout, il y a ma baie, il y a année 2020, tout côté bien vraiment. On a fait la bonne fête nanga, na tous les abonnés de Arlie la grâce TV. Ba bonne année na bino, ba meilleure vie na bino. Année oh, vraiment, ils année moko, il y a grâce. Ils année moko malade, tout ici, la coronavirus, ici, là, tout côté on va dans la prière. Tout tika distraction, et ça, na mon eltinate. Batebele bakufi na mokili oyo balobaki te bakokufa mais soki bakufi na 2020 oyo parce que ekomeli bango soki yo zalo na bomoi ya te parce que les spécial ke bango non oza spécialité parce que ezali grâce to vivaka na grâce en Nzambe donc ezali grâce oyo Nzambe apesi yo donc le roi Nzambe apesi yo grâce wana totika distraction tozala bomoko biso nyonso to soutenir surtout bakongolais tozala unis. Tous en vraiment la unité que vous allez bien sur les Congolais. Tolingana. Aimons-nous les uns les autres, les Congolais. Et c'est très, très important. Message que nous avons Tolingana. L'amour supporte tout. Si vous avez bolingo, tu peux vaincre. Si vous avez bolingo, tu peux gagner. Mais si bolingo, c'est entre biso. Et que vous avez pas bâti, comme on dit les balous, bâti, et que vous avez zéro. Donc, il y a vraiment, nous avons la meilleure vie. Nous avons la pambola bino. Si vous voulez contribuer à l'émission, vous participer, vous avez un message dans l'émission, dans les commentaires, et vous allez bien, comme ça, vous avez des remarques, dans l'émission. Vraiment, la paix que Dieu vous bénisse, pour vos alliés, en général, Papa Kabongo, peut des personnes après émission. Je salue le président de la République démocratique du Congo, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. L'homme qui a osé, l'homme très fort. Et je salue la République démocratique du Congo. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Merci beaucoup, Arlie Lagrâce. Merci. Merci beaucoup, Papa Kabongo. À la prochaine émission. Bye bye. Bye.